Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Là, toujours passer journée na bino ensemble. Bah, joyeux Noël. J'espère que bah, Noël, bah, Noël na bino eleki bien par la grâce de Dieu. Donc voilà, on a nabiki na sala mwana nchuka na nga suki comme bozomona ke mikolo oyo nakangaki ye suki te bandeki kobende banwani mais kopenye suki ma belle ezalaka vraiment matata kelisi alingaka même pas kosimba mutu na ye comme ozomona ke soki ozosimba mutu ye fois tala ozotya nini eh pardon nabiki na lembi koloba na kolela wana ye so abandi kolelelo awa okobataki appelle la police, appelle la police. Donc voilà, wana nazopenye suki mpo tobanda suki tosala. Nabiki nasali mo basuki moko ya minene. Je préfère kuta ezala ya minene ke natika yango polele, donc parce que suki na ye na se ezalaka vraiment fosi, likolo ezalaka lokola mwa pete, mais na se ezalaka vraiment fosi, ezalaka vraiment afro makasi. Comme bozomona mpe suki na ye mpe ekoli, loboko ya mama ekolisi suki na ye. Kozala na bana basi ezalaka kitoko, ma belle. Eh, so oboti bana basi ezalaka kitoko makasi, mais suki nde, soki kaka suki ya mwana mwasi eza saleté, ata soki olatisi mwana elamba Noël ya sika, emonanana kaka saleté. Omonaka mwana obimaka ya saleté parce que suki na ye eza propre te. Donc yango nasalaka vraiment effort, nasalaka suki ya bana na ngai. Na préféra mingi kosala bamèche parce que mèche awumelaka ata un mois, mais un mois mpe ezalaka bien topemisa bango na basuki ya bamèche. Donc voilà, wana naosala suki na ye moko naturel, nazosala ye kaka ba élastique mpo nazalaki même pas na mposa kosala suki, nazalaki même pas na makasi ya kosala ye suki, mais nazalaki na choix te, ma belle. Comme nalobi ke suki na ye evandi presque une semaine et demie, ezalaki polele, donc nabiki nasala ye baélastique mpo baélastique mpe ekolisaka suki. Naoyeba ntango nasalaka première fois, nasalaka kilisi ya baélastique, natiaki ye kaka deux élastique parce que suki na ye ezalaka mikuse. Mais sikoyo nakomi kotia élastique vraiment 3, nakoki kotia mpe 4, mais namonaki yango esalanga mosala, yango natiaki kaka 3 élastique. Donc suki ya Kelisia ekoli, bali belle dame, ekomi vraiment misuni likolo ntina se. Donc j'aime bien. Donc voilà, wana akoma good girl. So nasali suki ko bomoni avandi nde na telefone. Bana oyo bafone oyo tokosuka wa, bali belle dame. Donc avandi na telefone, azotala TV, azotala na TV na telefone. Donc il suffit kaka avanda, nasala ye suki wana na liboso. Comme bomoni, nabendi ye suki ya bababy hair na ye na wax. Nalingaka mingi kosalela wax liboso parce que ebimisaka suki sika. Comme bozomona, nasali wax e nakangi élastique na nga. Azala sûr que élastique ekangama makasi te. So esalami trop makasi, ebimisaka bana bambuma na se. Donc nga nasalaka yango vraiment na ndenge ekinga mona omona moto ya mwana ndenge ezali. Donc voilà, après, comme bomonana na penye suki na nga mpo na kotia baélastique na nga, suki na nga ebima ya sika. Donc voilà. Ngai moko namona, ngai moko namona, ngai moko namona makambo Yesu asalelanga. Donc voilà, bale belle dame, wana Kelisi akende nao na miroir, ake komitala suki na nde ezosalama. Comme oyebi Kelisi, soki okangi suki moko, il faut akende kitalatala, atala d'abord, alobaki: "Wow, beautiful." Amona nde suki yango ezosala ye. Nayebisi mama, suki nano esili te, yaka kovanda, tocontinue suki. Donc voilà, wana ntango atali na kitalatala, amoni ke suki yango c'est bon. Après aye kozonga wana, comme bomoni, nazocontinue suki. Ezalaki vraiment soki moko ewumelaki biso te, esali yanga presque une heure du temps, 40 minutes, une heure du temps comme ça esili. Comme bomoni ke nakomi liboso e liboso, naza sûre ke nazobenda yango na peigne na nga e nazobenda yango na wax pour ke bababy wana nyonso elala, esala yango kitoko. Mpo soki otie wax te, okomona ke bababy hair na ye ekotelema telema, basuki ya liboso ekotelema telema, ebimisa vraiment mwana vraiment suki motu sika te. Donc voilà, c'est ça que nga nabenda yango na wax wana. Comme bomoni ke mbunzu vraiment ebimi, esali yango vraiment joli. Donc j'aime bien. Donc voilà, suki ya Kelisi ezalaki vraiment kitoko. Moto to soki amoni nga na ville, so naki kozwa bana na ekole, baotala Kelisi, alaka wow, abimi joli, suki no ezalaki vraiment joli. Donc ezalaki vraiment simple, mais esalaki ye wow, ebwakaki ye. Bale belle dame, suki oyo yango nde Kelisi afetelaki yango Noël. Ça fait 2 semaines sikoyo ke Kelisi aza nango. Donc il faut nafongola yango mpo nasala ye ata suki mosusu mpona bonne année. Donc voilà, ezalaki vraiment simple, mais c'était joli. Alaki etikali na commentaire na se, omoni suki ya Kelisi akoma vraiment simple, mais c'est joli. Tala, emondaki mimbango ake kotala kitalatala. Hey, mama nabwakami, mama nabwaka bébé, obwakami mon bébé, mwana nchuka obwakami. Hey, azalaki vraiment so happy. E nga mo mpe nasepelaki na suki ne comme ça. Nabiki na banda kosala suki comme ça, parce que soki oyebi te, bale belle dame, élastique ekolisaka bana suki. Kangaka bana no baélastique, suki ekokola. Sisi Kelisi ya suki comme bomoni e nazali na box nanga comme ça, oyo compagnie na biso ya Teddy Blake ya New York etindeli biso. Oyo ezali cadeau, tokofungola ngo na bino ensemble. Na bandeki koluka sac ya couleur ya marron, marron moko vraiment ya kitoko, saki moko ya qualité. E la nakendaki na Teddy Blake, na website na bango, e namonaki oyo ezali sac oyo eza na taille ya 9 inch. Donc eza na couleur ya dark brown e ezali na poso ya croco. Donc voilà, nakofungola ngo na bino, tomona ndenge ezali. Donc toko open. Donc oza lokola Christmas present na nga, bale belle dame. Ok, donc voilà, ça vient comme ça. Oyo ezali lokola troisième fois, troisième saki tozwa na compagnie oyo, compagnie na biso ya Teddy Blake. To bapesaka biso toujours bacadeau. Bale belle dame, soki oza na mposa kopesa mama cadeau, yaya cadeau, sister cadeau, ndeko cadeau, nakoyebisa oke ebeta tour na Teddy Blake, okozala déçu te. Baza vraiment na basaki moko ya qualité, ya minene, ya mikie, ya oversize. Baza bamarque ya basaki vraiment ebele. Nakoloba mingi te, bale dame, nafungola saki na biso. Donc ezoya na saki nango, na saki ya kotiela bag, which I like. Soki ngai alinga mingi basaki na ngai, so naosalela te, nakota na kati ya saki oyo. Ezalaka vraiment mpe mpona koprotéger cuir na yo, mpona koprotéger saki na yo ebeba te. Ok, donc voilà, tokofongola yango, c'est comme ça. Oh my God, I love the color. Eloko ya liboso d'abord eza couleur, ma belle. J'aime bien couleur comme avec nalingaki na couleur ya marron. Naza na saki ya couleur boye te. E boyebi kitoma ntango oyo toza nango ya bahiver boye, couleur marron na couleur ya rouge bordeaux, yango nde vraiment eza na top mikolo oyo ekangi. Mais regardez-moi des détails, regardez-moi poso oyo ya croco. Tala croco oyo nde basaleli loko bakati eka, basaleli nga mbala moko. Regardez-moi ça, bale belle dame, qualité vraiment 10 sur 10, rien à dire. Donc ça vient comme ça, na nsima nango c'est comme ça, rien à dire, rien. Eza na maboko, eza vraiment makasi. Oh my God, saki oyo evandi ata 20 ans, ngai ata 50 atikelisi oyo omema saki oyo ata 50 ans. Bale belle dame, oh my God, eza vraiment makasi. E na se nango basaleli biso, parce que batieli biso badetail oyo ya bagold, po saki nyonso eza na baoyo te, namonaka ebebisaka cuir. Mais loko batieli biso badetail oyo, bamabende oyo ezali bien, parce que cuir ezovanda na se te, ekolukaka cuir ebeba te. J'aime aussi. Donc voilà, ekofongola saki na biso, c'est ici. Oh my God, I love it, I love it, I love it, ma belle dame. C'est comme ça, okomema saki na biso comme ça, fashion, ou bien nga so na memango, na omemango comme ça. Kotia mpe biloko ebele na saki etonda te. Nga na bomemango comme ça wana, mposa kokanga baoyo te, parce que esala fashion. J'aime bien vraiment, ça fait joli. So ozaki ozobima sortie moko, restaurant, mais so ozaki omema, ozobima chaque jour, kozoki peut-être shopping, je pense que eza mpe na singa. Oui, eya na singa. Singa na biso okotia mpe awa, olati yango na ndenge ya singa na otia photo mpo bomona. Donc mais ezoya mpe na singa nango. Soki oke shopping wana, mposa omema saki no ya qualité, c'est comme ça. E na kati ya saki na biso, Ok, lesi na kati nango. Oh my God, this sac is hard. Omona paki eza sac ya qualité. Oh my God, eza vraiment cuir, cuir, véritable cuir. Donc na kati na biso, c'est comme ça, comme bozomona na couleur ya nude. I love the bag. Nasenga vraiment merci beaucoup na compagnie na biso ya Teddy Blanc na cadeau oyo bopesi ngai ya Noël. Merci beaucoup. Sac na biso, c'est comme ça, vraiment joli, rien à dire. Prix ya sac na biso oyo, bauti kokitisa yango, ezalaki na prix ya 645 $, et là nde tozoloba boye, ekomi na 485 $, ma belle. Naza a na website na bango. C'est ça, sac oyo nga nazwi, c'est ça là, c'est ça, comme bomoni. Et prix nango yango oyo et ekiti, comme bozomona. Eza mpe na bacouleur ebele. Soki olingi couleur oyo ya noir, baza nango mpe na noir. Regardez, oyo eza bleu. Where's black? Je pense que this one here will be black. Non, oyo eza marron. Yeah, black yango oyo. Donc voilà, oyo eza mwindu. Baza nango na ba, oh, I love the black as well. The black is giving as well. C'est vraiment joli. Nasepelaki mpe na marron oyo. Soki olingi ke marron na eza ya croco te, soki olingi ke marron na yo eza sema ya pleine, okozwa mpe marron oyo. Mais eza na sac ya marque oyo, c'est ça que nazwi yango na marron oyo te. Marron oyo baotekama mpe na prix ya 440, ekiti. Donc voilà, oyo nga naye kozwa marque oyo, lokola ezalaka na marque oyo te, nazwi marque oyo na croco. Donc voilà, bale belle dame, nakobaki beta tour na Teddy Blank, okozala déçue te. Bainformation yango nyonso ekozala na se ya video. Donc comme nalobi, eza basaki ya qualité, eza saki te ya moins qualité, non. Soki omemi saki oyo, oyo ayebi ayebi. Ok, donc merci beaucoup. Comme bomoni, nga na décembre nazalaki vraiment active te, parce que là toti kobungisa oyo ezali papa na biso, papa spirituel na biso. Toza na matanga na ndako na biso, toza na matanga na famille na biso. Donc année oyo 2024 ebandaki biso bien, mais na suka esili biso mabe. Mais comme Nzambe alobiki na bacirconstance nyonso tokumisa nkombo na ye, mabe tokumisi, tosengi ye merci, parce que azwi lelo mosali na ye na 83 ans. Biso ebele bajeune tozokokisa age ya ba 83 ans wana te, mais Nzambe asali ngolu na papa oyo akei, ake na 83 ans, papa Modijike. Donc tosengi sema Nzambe merci, tosengi Nzambe merci. Toza eloko koloba na Nzambe te. Biso banani totuna Nzambe baquestion? Toza banani mpo tobanda koloba Nzambe osali boye mpona nini? Non, eloko toloba seulement, azwa lokumu. Ye moto apesaki e ye moto arécupéré. Tosengi seulement kimia. Yango omoninga ke décembre oyo nasali badécoration te, nde nazalaka badécoration ya natie mpe sapin te. Bana ko batuni ngai: "Ah mama, tosala Christmas tree te?" Na mimo tosala Christmas tree eza te, parce que toza na matanga. Mais comme baza bana, bazaka na mposa ke neti kele nakomebisa ngo ke ndako na biso ozomona lokola même pas Christmas. Natiela bango kamo badécoration mesa mike mike, ba Christmas tree oyo mpo ekosa bango seulement, ekosa bango seulement ke yes. Donc il namoni yango, asepeli, abiki ye tokomi mpenza na Christmas epai na biso. Mais nayebi soki mo tosala ba Christmas tree, tosala nini, tokanga bafoto eza te, parce que toza na matanga na famille. E matanga na biso bazokunda yango le 21 décembre, nde ezokundama na Congo. Nde naza bo bagrande sœur bakiti, biso mpe totikali. Matanga ezocontinue, tokopanza matanga ti bagrande sœur bakozonga. Donc voilà, mpona oloba seulement ke il faut ka tosenga Nzambe merci. Eza ngolu, eza grâce komona ke ngai na otilo tozopema. Toza peut-être toyebi ata verset biblique ata misato te, mais Nzambe azopesa biso bachance wana, ngai na yo. Donc tosenga kaka Nzambe merci, mpo Nzambe asala makambo na ye modèle oyo alingi, mpona bonzambe na ye. Aza Nzambe, okojuge ndenge nini? Okotuna question ndenge nini? Yo bomoni nga ke na décembre oyo nasali vraiment bavideo te. Bato batuni nga baquestion yango, oza active te, c'est ça qui vraiment mpona yango. Donc voilà, mais là naosala oyo ezali soin de visage na ngai. C'est pas vraiment soin de visage, parce que nango déjà konika elongi na ngai na salle de bain e na ngai nalata masque, nalekisa na shave na shave elongi na ngai na bino. Eza laser, mais ya mokie nango, ya portable, okoki ovoyage nango, c'est comme ça. Donc là nangi na utiliser yango lelo. Il faut kotia yango na prise, nakotia yango na prise. Et ici laser na biso eyaka comme ça, eza vraiment pepele, même portable. Portable na nga, je pense que eza kilo ke oyo. Yeah, portable na nga eza kilo like, eza vraiment pepele. Avant kosalela yango, naza na oyo ezali si, Gillette, oui, Gillette. Nga déjà na shave, déjà nasali déjà na crème, mais nayo osala lisusu Gillette mpona elongola vraiment. Donc comme bomoni ma belle wana nazosalela gilette, naza na suki te. Peut-être moto abaki ola kozokata suki place wana, naokata suki te. Donc suki eza nango te parce que j'ai nauti ko ko shave. Donc nasalelaki déjà crème na salle de bain. Donc après, avant que osalela machine na biso, il faut toujours kolekisa gilette wana et zala sûr que olati lunette mpona misu, parce que balumière wana ekoki kobebisa yo misu. Donc il faut lata lumière na yo et obandi koscanner comme bozomona. Donc eza vraiment laser moko vraiment bien, okosala yango nzoto mobimba, eza na problème te. Donc comme nalobi, osaleli yango pendant 6 mois, suki ekobota yo lisusu te. Nga vraiment na conseiller moto te kozala na suki na nzoto, na elongi, surtout na elongi. Elongi vraiment ebombaka biso. So oza na basuki, ebombaka biso te. Omona te na oyo ekozala vraiment kitoko te, omonake suki ezala partout partout na maquillage, esala mpe joli te. Donc c'est ça que nga na préféraka kokata. Machine na biso oyo, nakorecommander yango na moto alinga bapoils na elongi te. Machine oso osaleli yango pendant 6 mois, si je me trompe pas, osaleli yango deux fois na semaine, ozali na bapoils na nzoto na yo te, ozali na mposa kokata te. Comme okata seulement une fois peut-être na année. So osali machine oyo pendant 6 mois, deux fois na semaine, nga vraiment na bisiko tour lokola nalinga bapoils na elongi na ngai lisusu te, surtout bafavori nalinga na ngango susu te, parce que so olati baperruque, namoni yango esalaka kitoko te. Donc omoni ke na kati yango comme ça, nalingaka mpe bamandefu a likolo te nde bato mosusu balingaka, moi j'aime pas. Nakataka yango na crème e nakoma osalela machine oyo likolo pour ke esalaki eedengaki bamandefu ebota esu te, bapoils a bafavori ezala nango su te. Nazanga na mposa nango te. So mposa makasi, okokatela yango mpe maboko. Maboko, so olinga bapoils na maboko te, so olinga mpe bapoils na mapeka te, na se na biso te. Machine oyo eza safe. Donc eza safe, eya te ke eza na problème so osaleli yango. Non, bato ya mbongo basalela yango, bakendaka vraiment ke balali, bazosalela bango balaser oyo, ezala vraiment très bien. Donc oyo bapesaki yango cadeau na compagnie na biso, nayebi lisusu nkombo nango te, mais nkombo ya machine na biso ezali iCooler Hair Remover Device. Ça vient comme ça. Na moto asepeli nango, je pense pas qu'eza cher, nayebi su prix te, pardon, mais naluka lien nango natia na se ya vidéo, parce que nasala vidéo mpo nango. Donc voilà, après wana, eloko na kosala sikoyo, etiki nga mwa chaleur e eloko na kosala, nazolata oyo ezali masque na nga comme ça. Yango nde nakolata masque na nga oyo naotisa ya anti age, eza mpona kosmoothie and kofine poso na ngai. Ok, donc naotia yango kaka mpona, je pense, 10 minutes, yeah, 15 minutes. Donc naolata yango mpona 15 minutes et c'est bon. Comme nalobi, bamama topesaka ata une heure du temps mpona biso. Mauta ndenge naotala esu heure na telefone, topesaka ata une heure de temps mpona biso moko, eza vraiment vraiment important. Donc nga nde naza boye, fo nabima na 13 heures e nasali mwa une heure de temps oyo déjà nasokoli. Une heure de temps oyo ebomanga te, ma belle. Il faut nabongisa poso na ngai, il faut naluka after nga moko. Donc voilà, soki omiluka after te, moto akoluka after yo aza te. Ok, donc là nakoloba te, nakolata masque na nga. Ok, wow, esalinga lokola nasaleli machine wana, esalinga moto e masque. Est ce que esalinga malili? Esali bien parce que machine wana esalinga poso moto. Oyo esalinga yango bien, ekula yango down, esali nice. Comme bomoni, natia yango comme ça e nakovanda pendant 15 minutes. Après nakozongela bino wana, nayesi bino à tout à l'heure. Comme nayebisi bino ke hair remover na biso oyo, machine na biso, okokosalela yango même na mapeka. Comme bozomona, ngai nazosalela na mapeka. Donc avant ke nasalela na mapeka, azala sûr ke olongoli bapoils na yo nyonso, après nde oyo kosalela laser oyo. Donc okolongola bapoils na yo na gilette ou bien okolongola bapoils na yo na crème. Donc nga déjà nakataka na crème, mais boyebi ke crème ekataka vraiment bapoils nyonso te. Mais ntango okosalela laser oyo, akolongola bapoils ya mike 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 oyo esalaka ke biso tozomona te. E regarde moi lipeka na ngai ndenge ekomi propre après kosalela laser na biso mpona 4 minutes. Ok ma belle, là namoni déjà ekauki makasi te, mais naza na place ya kokende nakolongola masque na nga. Déjà elongoli bavitamine. Soki na temps na ngai navanda nango vraiment ekauka vraiment, mais déjà c'est bon. Wow, moi payeke etika elongi na nga moisturize. Nazongisa yango na chasse nango, peut-être nakosalela yango après, avant ke nalala na olata yango lisusu. Yango ke nabwaka yango te parce que eza nano sauce na kati. Ok, lelo nasala, nazongisa yango ici. So eloko nakosala awa, nakozwa oyo eza serum na ngai ya elongi. E nakozwa brosse na ngai ya massage ya elongi, nakomasi elongi na nga. Ngai moko nayebi, ngai moko nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu esalela ngai. Ngai moko namona, ngai moko. Donc brosse na biso oyo ezo aider biso pour que ba ligne oyo esalaka biso mingi na elongi, moto ozokola, c'est normal ba ligne eya, mais oyo soki ozosala yango eko aider oke po ozala na ba ligne ligne na elongi mingi te. Donc c'est ça, nga mingi ba ligne esalaka nga ici, yango nasala yango mingi ici. Faut ka to maintenir elongi yango, toza na choix te, ba les belles dames. Ok ma belle, après on a kotia oyo ezali rose eye serum. Donc c'est ça là. On tia seulement un peu. So nasali comme ça, okolata no maquillage mbala moko. Eya nango na problème te, maquillage noko te ebima supu. Mais nga so nasali comme ça, na préférera na nga nalata maquillage te. Po oyebi nga pa na obima na nga te, naokeka awa nakolatela maquillage nini. Donc mais so olingi ke oza na feti, olingi ke osali comme ça kolati maquillage, problème eza te, parce que eza bosokola elongi te. Biloko nyonso oyo otie na elongi, il faut tikala na elongi pour que ekota na kati ya poso. Donc oyo eza kaka mpona aider ke bamisu na biso ba fatigue, bamisu e aider ke misu ekweya biso te, mpo ba fatigue bamisu, kolala pe retard et tout ekweyisaka misu, kogangela gangela bana heure nyonso misu pe ekweyaka, kolamba mingi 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 misu pe esalaka nini, ekweyaka. Donc oyo eza kaka uniquement mpona misu pe omase. Donc voilà balebele na la sano seulement que poso na nga ndenge ekomi, c'est comme ça. Donc ekomi vraiment ngebu ngebu comme bozomona wana. Nga nazala na na soni te ya kobima comme ça sans maquillage. Nazala na soni te parce que nayebi ke poso na nga eza bien. Nga vraiment soki okutani na nga na nzela, omona nga te ke o maquillage, maquillage, non. So omoni nga peut-être na fête, na occasion moko boye, place moko boye, omoni nga na maquillage, mais si ezaka ke comme ça chaque jour comme ça ma belle, okomona la rose sans maquillage. Là wana toti kobongisa poso na biso, omoni poso na biso vraiment ebimi, rien à dire. Kobosana te la rose apakolaka Grâce Beauté, gamme oyo ya Grâce Beauté, je pense que eza na offre, na kotia oza na posa Grâce Beauté, tindelanga message na tindo numéro. Mais Grâce Beauté osala ba offre na ye mpona Noël. Seulement kolasa bino komanga na gardaka toujours poso na nga ezala bien, comme nalobi ke biso mama tozwaka vraiment temps te ya koluka after biso moko. Omona mama mosusu atravaillaka, omona ye moko ozotravaille, oza na mbongo na banque, no okoka même pas kolia mbongo na yo mabe. Na olobaka ezwa temps na yo ya ko look after yourself, ok? Parce que bamama batravaillaka mingi. Zwa temps ata na semaine mbala moko olataka masque, mbala moko moisturize elongi na yo, mbala moko shave nzoto na yo. Mama mosusu omona atomboli mapeka bo mapeka ekomi ye so mpe ndenge nini, elongi ekomi nde mino ekomi jaune. Tona babiloko oyo esalaka mino ekozala o jaune te, tona babiloko oyo esalaka nzoto eza nzoto na yo mabele. To Nzambe apesi yo nzoto na yo, ozala moke, ozala monene, ozala katikati, ozala mokusi, ozala molai, ndeko na nga, il faut linga nzoto na yo modèle ezali. Mpona kolinga nzoto na modèle ezali, eza te ke faut kende kaka mosala mosala mosala, eza kaka ke te faut lambaka lambaka lam, non. Zwa mpe ta na yo, oza mama, zwa mpe ta na yo heure moko, obongisi elongi na yo. Kotisa ba vaseline na ndaku pour que bana bazala ba minoko ekatana katana te, makolo ekatana katana. Biso te ba mama, pakolaka vaseline na makolo. Nga comme na sino ke nga Grace Beauté apesaka nga beurre. Beurre wana yango nde esungaka nga ke napakolaka na makolo na nga, parce que nalinga te makolo na ngai ezala dry. So makolo na ngai eza sec, esalaka kitoko te. Ata soki onikaki yango to makolo eza sec, esalaka kitoko te. Yango omoni nga même bana alingaka kopakola bango mafuta oyo eza lokola vaseline, parce que mafuta oyo eza lokola vaseline etika jamais bana nzoto dry, esalaka toujours moisturise. Omoni, tika bango mafuta esalaka toujours kitoko. Mais soki oza na bana oyo bazalaki baza mafuta oyo ezalaki eza lokola vaseline te, na bake kotiela bango vaseline oyo kozala kaka uniquement seulement mpona makolo, mpona kobongisa. Mpe biso mama tozwaka ta na biso mpona kobongisa nzoto na biso. Nzoto yango eza ya yo moko mama, linga yango, bongisa yango. So omoniki okosala yango boye yo moko na ndako, toza na ntango kobongisa nzoto na yo moko na ndako te, na bake kende na salon, kende na beauty salon. Bakozala wana mpona kobongisa yo bisika olingi, bakomasser yo, bakosala yo nyonso oyo olingi. Mais tozwaka vraiment temps ya kobongisa corps na biso, ekosala biso bien makasi. Machine oyo nasaleli oyo ezali ya Lazare. Nakotia badétail nango na se. Comme nalobi, nayebi prix nango te, mais je pense que nde tokokende batemps oyo ya bafeti comme ça, omona mpe bakokitisa yango. Eza vraiment portable, okomema yango partout. Comme nalobi ke ngai nalingaka basuki na nzoto na nga te, naza motu oyo soki nakokata ata basuki ata ntina maboko awa, nakokata. So aza motu nalinga suki te, donc tellement ke nazala na temps kokata ya maboko te, mais nazwaka quand même temps wana ya kokata ya mapeka, ya kokata ya biso ya se basi, mpe ya kokata ya elongi. Nalinga mpe mama ndefu ezalaka a na elongi te, nalinga yango te. Mais eza bato mosusu mona ah, alinga mandefu, mais eza moto ya motu, choix na ye. Mais moi je préfère pas, nalinga te ke nazala bamandefu. Yango nyonso nakataka mpe yango nakomi kosala vraiment effort. Machine wana na utiliser yango deux fois na semaine pendant 6 mois, okomona ke basuki ekobanda kobotanga lisusu te. Nakozala so na mposa te ke banda kokatakata esusu basuki. Ok, c'est ça seulement, ba les belles dames, oyo La Rose ayaki kopartager na bino. Encourage motu moko alata masque lelo, ata mafuta tozopakola eza kitoko. Ndenge nini, ma belle, soki osalelaka bamasque te na elongi, eza mabe makasi soki oleki 30 ans. Mpe bamasque wana eza important mpona biso, surtout bato batilisaka mafuta moko nzoto mobimba. Eza vraiment important ya kosalelaka masque. Na oza na masque na omoni na bandako na biso, oza na bamasque, oza na masque na yo ya nini oyo ya maki, oza na masque na yo ya avocat, oza na masque na yo oyo tokoloba ya nini, ya yogourt, oza na masque na yo ya honey, ya masque na yo ya miel, miel avec café. Omoni kaka na cuisine na biso toza bamasque ebele ya kosala naturel. Oza na masque seulement ya milk, omoni kaka milk comme ça, ozwi kaka milk, opakoli na elongi ntongo osala seulement mosala. Zwa seulement milk, pakolaka na elongi, tika yango, bandi osala no mosala. Bamasque ya biloko eza naturel, mais esalaka vraiment elongi na biso engenga. Neti nga semaine oyo nasalaki masque ya komona nini, ya maki jaune, yango nde natiaki na elongi na nga. Oh my God, to naye kolongola elongi na santi vraiment elongi na nga. Oh my God, nasalaki yango lundi et lelo vendredi nasali oyo ezali masque na nga seulement naturel, seulement comme ça mpona kolata, seulement oyo eza seulement mpona komoisturise elongi. Yango nde naye kotia oyo. Donc nalobaki masque ezalaka bien kosala yango ata une fois, deux fois na semaine. Ok, salaka vraiment masque, zwa ta na yo ya kotala poso na yo, koto nini ebebi, koto nini efo nabongisa. Moto ya kotunaka: "Oh La Rose, ozwi brosse no owapi?" Nga brosse na nga oyo ya komasser elongi, nazwa yango na TK Maxx. TK Maxx ateka yango ebele. Peut-être kotia yango ka te, ezalaka brosse comme ça, ezalaka bien mpona biso, mpona kolongola baline oyo ezosala biso na bilongi wana comme ça. So baline mwa moto mosusu, baline ezalaki makasi, masaka comme ça. Même ata so ovandi otala no théâtre, otala La Rose Show, zwa seulement brosse no oyo, banda noka komasser comme ça, ata mpona une heure, masse kaka. Bazoteka biso, zwa temps na yo, ozomasser comme ça, otala no TV na yo, ozomasser, olembi, opemi, obandi encore komasser, olembi, opemi. Salela yango ata mpona 30 minutes, okozala déçue. Eza vraiment très bien. Donc okozwa yango na TK Maxx. Ok, donc voilà, wana caméra na ngai ekomi koflasher. Namoni ke tosuki nga na bino awa. Kobosana te kozala abonné, koaimer, kopartager vidéo, ekosala bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Tokutani mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye bye.